TV, Rose TV de Makambo. Mama Mokonzi. Kitoko na loko na moya mpokwa Bande komo na mama Sofia Futa Na papa Antonio Peke no nesengo bambo ni bankoko Mila Louise, la secrétaire de Rose TV, officielle Mama di mama eh, kitoko no posa na lemo na kwanga Semulite, kwanga mpope ya Antes Yabo ebasu wapi? Yabo ebasu wapi? Sisi na mazee, sisi yabo.
Thank you.
na mwandu kuzitende kuskala ba elo bale kamo pao konzi kitoko na lokona moya mpoko bale komo na mama Sofia futa na papa Antonio peke no nesengo bamboni bankoko La secrétaire de robe civile officielle, Mama di Mama, qui t'a connu pour s'en aller en Kwanga, c'est moulité. Kwanga Mopéa, c'est sa thème et en Tolula. N'a moins de vous étendre, plus qu'à la barre. Et l'obalé grand mot pao.